Shalom, shalom, balandi nyonso ya radio télévision Bédissois et pato kutami biso baso tikete grâce pe faveur na Nzambe ezala partage na biso na kati ya midi ya lelo lisusu. Nzambe asala biso bolamo, Nzambe azala na biso banda libandeli kino na soka losambo oyo yango nkolo toke kozwa bongo bokonzi likolo na miango nyonso ya satana nake bongo kotelemela mpe koparalyse activité nyonso ya bokestene ya bondoki oyo ezali programme contre losambo na biso ya mokola lelo naka kobebisa manduki nyonso, kobebisa baenchantema, kobebisa baincantation nyonso, kobebisa bapriere satanique nyonso mpe kozongisa makonga nyonso place eza kouta na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Nkolo tikete ntango oyo esantisama parce qu'il est écrit tout est sanctifié par la parole de Dieu et par la prière. Nous débérons la présence de Nzambe yo kozala na kati na biso parce que yolobaki pipa mibale misato bakosangana na kombo na yo yo kozala bongo na kati na bango. Nzambe ezala na biso, Nzambe umela kati na biso kimbala nsima mon frère ma sœur kopusana pene na Nzambe na kati na bitumba na biso na kati na bapasi na biso ezali na baprincipe ya komata liboso na Nzambe. Tolobaki ndenge toza na posa kokende komona gloire na Nzambe na kati na suka mbula oyo esili tokota na bosalisami na Nzambe. Eza na bafason mingi bapusana baka mpona komona gloire na Nzambe. Tolobaki ete gloire na présence na Nzambe eza na mokili mobima. Nzambe aza na mokili mobima na 4 points ya monde Nzambe azali. Wana première présence ya Nzambe tolobaki deuxième présence ya Nzambe eza na kati ya liloba na ye. Nzambe azali liloba na ye parce que la parole fait chair. Liloba na Nzambe eza Nzambe moko. Nzambe aza kokesa na kati ya liloba na ye. Tokoloba troisième oyo babengaka yango sikoyo manifestation ya gloire na Nzambe. Manifestation ya gloire na Nzambe belemela le Seigneur ezali ntango oyo Nzambe aza kose manifester d'une façon palpable, aza komimonisa, aza kose révéler, aza kotalisa ngwene, kotalisa puissance neke aza na kati na motu, soit aza na kati na esika wana. Présence manifeste ya Nzambe eza na rien à voir na présence ordinaire ya Nzambe. Yango toza na posa ya kubika na kati na présence oyo babengi manifestation ya gloire na Nzambe. Totela kaka bandimi ya maloba te, bandimi ya kondima te, tondimelaka Nzambe, tosalelaka Nzambe sans komona manifestation ya gloire na Nzambe. Yesu alobaki si vous ne croyez pas, croyez au moins à cause des œuvres. Les œuvres wana babengaka yango déjà siko manifestation ya gloire na Nzambe. Ezali na basigne, baprodige, miracle. Eza kotalisama na mokili mobimba. Eza kotalisama même na kati tomo kokona bizaki oui Nzambe aza na nga elongo. Yango tozala posa tokina kubika gloire wana. Tolobaki ba faute mingi ba erreur mingi tosalaka eza ko permettre biso komona gloire na Nzambe te ezali façon na biso ya kobondela Nzambe. Tolobaki na tozo kokona koluka elongi na Nzambe eza na façon oyo bakotelaka na présence na Nzambe na kokona komona gloire na ye. Kona kokota na présence te bakotaka toujours avec action de grâce. Action et grâce à louange dès que tu tombes dans la psaume 100 verset 4 entrer dans ce parvis comme on va la présence dans Nzambe mais ce n'est pas le cas biso lelo to côté la ndenge wana te to kota la mala moko donc on a kosenga Nzambe biloko Nzambe pesa nga eloko ko pesa nga libala pesa nga mbongo to bani mala moko mopanga moto eza façon moko ya mabe eza toza ko briser protocole ya entrer na accès à Nzambe si ko façon la ko bonde la wana moto mona manifestation ya gloire na Nzambe eza te. Donc la kokota te kuna na kata manifestation ya gloire na Nzambe puisque toza ko briser ba principe ya kopusa na pembeni na Nzambe. Nzambe aza mokonzi bapusa na pembeni na mokonzi na kokumbamela ye bapusa na pembeni na mokonzi na koremercier ye na kotombola ye na mais biso tokotaka mbala moko tobandi na kotinda bamopanga kotinda bamoto toza kobondela contraire ba principe ya Nzambe yango tobaki mbula oyo ya sika toza na posa tokota tomona manifestation ya gloire na Nzambe tochanger ndenge na biso kokota na présence na Nzambe na kati na machange oli toujours na koremercier Nzambe na tongo wana oye na midi wana oye na poko oye avant banda nanu kosenga Nzambe biloko avant na kotinda bamopanga na bamoto esengeli obanda nanu na koremercier Nzambe nkolo na tondi yo mpona souffle de vie nkolo na tomboli yo mpo opesi nga bokasi oponi ngai ogeri ngai na tomboli mpona mobali kitoko opesa nga na tomboli yo mpona témoignage kitoko na tomboli yo mpona manifestation Nzambe na remercie yo oza monene oza likolo na nyonso oleki bambula na ngai Nzambe oza monene Nzambe ozalaki mpe okozala oza koremercie Nzambe Nzambe na remercie mpona sali na ngai na remercie mpona délivrance na ngai oza koremercie Nzambe nanu na oyo azali na oyo ye asi azalaki na kati na bombo na yo po akoba kosala lisusu mais so tokoyaka mbala moko na tindi na bengani Nzambe pesaka kinga lipakala
ils ont façon pour y mettre ensemble. Ce qu'on veut qu'on la remerciement maloba mal côté, ou qu'on côté la liboso ensemble avec ma quantité d'action de grâce. Vous avez y mettre ensemble banzembo, nzembo oyo moko lingaka, nzembo oyo biso na bani ko yemba ngo. Vraiment na santa kapima que non. Naza ko côté la présence d'ensemble. Ata malade des ali eza kokima ata souci ezalaki eza kokima oyo ezalaki moko na kotalisa ke ntango naza koyemba naza kopusa na pembeni na nzambe bapusanaka pembeni na nzambe soit na koremercier soit na bakantike ya action de grâce. C'est ça non pambala moko na kosenga biloko tokomona bakantike ya action de grâce oyo ekoki kozala na biblie tokomona moko na baexemple avant tokota na mabondeli mpo esunga yo place oyo ozali. Bakantike ya action de grâce na kati ya bible eza lokola action bakantike oyo ya Psaume 8. On est allé à psaume, ma cantique action de grâce. Ils allaient à nzembo. Mais à part ma cantique action de grâce, ils allaient à bien à psaume action de grâce s'il vous plaît. Ma psaume action de grâce, ils allaient au psaume 8, le psaume 18, le psaume 19, ce qu'on commango. Psaume 8, à Bandeli. Il y a mis balé psaume 18. Il y a mis ça tout. Psaume 19. Psaume 29, Psaume 30, Psaume 46, Psaume 116. Ils ont ébélé, mais ils ont un élément, un clé élément, où ils ont un cantique, où ils ont un psaume, s'il vous plaît, un psaume et action de grâce. Où ils ont la quantité de action de grâce, ceux qui ont un beauté, ceux qui ont remercié les amis, ils ont eu un psaume, où il y a action de grâce, na tombo, au tangi yango, sous inspiration, à mon ensemble. Vous sentez présente dans l'ensemble des Psaume 8, Psaume 18, Psaume 19, Psaume 29, Psaume 30, Psaume 46, Psaume 116, Psaume 136, Psaume 8, Psaume 18, Psaume 19, Psaume 29, Psaume 30, Psaume 46, Psaume 116, Psaume 136. Et ça va Psaume Oyo, il y a action de grâce. Oh, tango obaliko, tanga yango, sous l'inspiration du Saint-Esprit, okako poussa na pembeni na nzambe. Okako poussa na, okako senti na keno nzambe azako kota na intimité na yo. Tango okako sala ngo na kati na sanctification. Oye sali siso tango ya kolela lela pona ekolote. Toleli pe mingi oye komi tango ya kotelema. Kolata kanda isantu, kopamela ya kopamela, kopapa ya kopapa, kokata ya kokata, kobelela moto na nzambe kita pona kosikisa misala ya satana. Salomo asalaki tempelo na ye, tango asali tempelo wana ya David, atiaki biloko nyonso tu élément nyonso, atiaki ba ustensile, atie ba chérubin, atie ba arche d'alliance, makambo nyonso tu ezalaki, mais Bible aza koyebisa biso marqué biloko nyonso tu ye asalaki, gloire na nzambe etalisamaki nanu te. Gloire na nzambe ezalaki na manifeste nanu te. Atiaki biloko nyonso wana esengelaki, atie ba biloko wana, a construire temple, a établir, a classer ba biloko nyonso tu, atie ba chérubin, atie ba biloko makambo nyonso tu, ba biloko tu esengelaki, ba table de proposition, makambo nyonso tu ndenge ezalaki na tabernacle, a classaki ko na kati na temple wana, mais gloire na nzambe ezalaki nanu manifeste te. Gloire na nzambe eki kokita ko se manifester tango nini? Tango ba sacrificateur bayaki koyemba kosala psaume oyo bakomi psaume 136. Tango kaka bakotaki babandi na psaume oyo oza koyoka psaume 136 bafongoli minoko na bango balobi louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Dieu des cieux, car sa miséricorde dure à toujours. Louez le Seigneur des seigneurs, car sa miséricorde dure à toujours. Bible za kotali sabiso tango kaka babandaki. Moto ekiti, gloire na nzambe remplir temple. Place bazalaki. Etondisami mbala moko. Puisque ezalaki moko. Bakizaki kosimba maloba oyo nzambe alingaka. Bakizaki kosimba bon nzambe. Eza ba exemple o ba komeli biso na kati na loba na nzambe na Bible etikali pona ngai na yo. Tozala bato kozala ba principe oyo komataka liboso na nzambe kokomona oyo kozala o gêner o méditer le loba na nzambe osali ba biloko muso mike oza ko comprendre mais pourquoi il n'y a pas d'exaucement. Peut-être lokola Salomon asalaki temple malamu asalaki biloko nyonso na kati makambo nyonso ezalaki prêt mais
gloire ekitaki nano te mais ntango basakrifika te bafolaki monoko mpona kobanda korendre grâce na nzambe koya kopesa ye maloba oyo ezala kati na psaume 136 nde gloire na nzambe ekitaki na kati na bango belebe gloire na nzambe etonisamaki na kati na tempelo gloire na nzambe eremplisaki esika wana ezala moko na batechnike ezala moko na baprincipe esengeli kobanda kosala soki nzambe azali na bango azalaki na bango mpe akozala mpe na yo ndenge azalaki puiske ye abongwani te beleme dans le seigneur nzambe apambola ntango okosalela maloba oyo na kati na ntongo lelo wato kokota mpona kobondela mon frère maser tozala na titide wana toujours ya kosalela liloba na nzambe oyo ya koremercie ye ya kopusana pembeni na ye avec baaction de grâce ya kopusana pembeni na ye avec bacantique ya action de grâce ya kopusana pembeni na ye na kati ya kosalela maloba oyo yango nde tokomona gloire na nzambe na kati na bandako na biso gloire na nzambe ekoremplir esika tozali ekoremplir esika nyonso ozali ezala na kati na hôpital ezala ozala na kati na prison ezala bisika basi bakangaki ame no na kati ya molangi gloire na nzambe ekokita na kati na esika wana gloire na nzambe ekose manifeste na kati na esika wana ekoremplir avenir na yo ekokata bachaîne na maboko na yo ekotalisama quelle que soit situation oyo bakondane yo epai ozali bana kopesa nzambe merci protokotela babondeli ya biso na kati ya mokolo lelo bana korendre grâce siko epai na nzambe bana koremercie nzambe mpona oyo deja asalaki bana korendre grâce na kati na midi ya lelo beneme bana korendre grâce toba mokolo na rendre yo grâce naza koremercie yo mpona bwanya mayele yo opesi nga naza koremercie yo mpona mobali kitoko yo opesa nga naza koremercie yo mpona vie ya prière naza koremercie yo mpo opesi nga confiance naza koremercie yo mpo soki ozali korevele nga makambo oyo nga nayebaki te naza koremercie yo mpo soki ochange vie na nga ya prière naza koremercie yo parce que oza kopesa nga mikolo nyonso bososoli mpe bastratégie batechnique nayeba ndenge nini bapusalaka pene na yo naza koremercie yo puiske nayebi année 2020 oyo naza kokota mpe nasili na bandi kokota na kati ya année na ngai ya gloire nakovivre na kati na gloire na yo yango napesi yo merci mozali same yango napesi yo merci mpona batémoignage yo kopesa ngai yango napesi yo merci mpona barévélation yo opesa ngai yango napesi yo merci mpona bopikiliki yo opesi ngai yango napesi yo merci puiske yo ozali malamu mpona ndako na ngai yango napesi yo merci mpona ke oremplir vie na ngai na gloire na yo nakovivre na kati na présence na yo na kati na mbula oyo nakokota na kati ya présence na yo napesi yo merci mpona manifestation ya gloire no na kati ya libala na ngai napesi yo merci mpona manifestation ya gloire no na kati ya mombongo na ngai napesi yo merci mpona manifestation ya gloire no na kati na ndako na ngai beneme kongola monoko epai ozali sabi makambo na nzambe eza makambo ya molimo oza kopesa maloba kitoko epai na nzambe na bomoi yebisa nzambe napesi yo merci mpona komona lobiko na mboka oyo napesi yo merci mpona kokumba bana na maboko na ngai napesi yo merci mpona gloire no eremplir compte ya banque na ngai napesi yo merci mpona gloire no eremplir esika na ngai ya koteka napesi yo merci mpona gloire na yo eremplir vie ya mobali na ngai napesi yo merci mpona gloire no eremplir vinanga mobimba et remplir journal lelo yango napesi yo merci bien-aimé pesa nzambe merci mon frère ma sœur pesa nzambe merci na kati na midi lelo pesa nzambe merci mpona gloire eza kokita ntango yaza koloba na biso aza koconfirme maloba na ye puiske likolo na mabele ekolekanaka me liloba na nzambe ekolekanaka bongo te wana yango sili koya ekozonga te soki yango esali mosala oyo yango eki kosala na kati ya midi ya lelo te bien-aimé oza koremercie nzambe elongo na basantu nyonso na kati na radio télévision mpe du soir oza kobanza mpe na rendre grâce mpona radio télévision mpe du soir bien-aimé pesa nzambe merci mpona radio oyo mpona radio gloire mpona mokolo lelo na remercie o nzambe mpona gloire na yo osopi na kati na antenne nyonso tu ya radio télévision mpe du soir na mokili mobimba yango napesi yo merci mpona mosala oyo ozosala na kati na nzela ya radio oyo mpona mosala oyo ozokosala na kati na ndako na ngai na nzela ya radio oyo nazwi barévélation na nzela ya radio oyo namoni monene na yo na nzela na radio oyo maladi olingaki koboma nga ebomi ngai te na nzela na radio oyo ofungoli nga miso oza korendre grâce na nzambe bebe pesa nzambe lokumu na tongo lelo remercie nzambe loba nzambe oza malamu nayebi oyo ososali okosala susu koleka oyo ososalaki na remercie mpona année oyo eza kosila en succès na remercie mpona yebi na kati na jeune oyo nakobima molongi na remercie mpona gloire
gloire na eza ko envelopper nga mikolo nyonso lisusu ya koleka ebele na remercie nzambe pour mbala oyo nakokota na kati na saison ya gloire na ngai année oyo eza koya eza année ya gloire na ngai eza année oyo nga na kovivre na kati na gloire na yo nga na mwasi na ngai nga na bana na ngai nga ndako na ngai na kozala na kati na gloire na yo yango na pesi yo merci yango na tomboli kombo na yo yango na changeoli kombo na yo na kati ya media lelo elongo na basantu nyonso lukumu ebana kopunjapunja ebana kozonga place wana yo ozali na mboka mosantu na yo oyo anga mpe action de grâce ya kosangana na basantu nyonso na kati na radio télévision mpe liswa ekende kolumba solo kitoko na kati ya media lelo liboso ya hotel de parfait na yo place wana yo ozalaka wana bampaka toko mibelela mini bakitaka wana epai ba 4 être vivant balongolaka bikoti bakumamelaka obutu na tongo na pokwa nga mpe elongo na bango na ekomatisa oyo anga remerciement koreconnaître ke soki ote moko azali te ta miséricorde dire à toujours nzambe ozali malamu ta miséricorde dire à toujours ta miséricorde dire à toujours bele oza koloba maloba wana na munoko na yo oza kolobela nzambe maloba wana na munoko na yo ta miséricorde dire à toujours oza kosala o louange wana oza kosala cantique wana na munoko na yo oyo ekomami na kati na Somme 136, vous avez loué l'éternel, louez l'éternel, je te loue, car il est bon. Nous avons loué pour Osamalamo, car ta miséricorde dira toujours. Louez le Dieu des cieux, car sa miséricorde dira toujours. Louez le Seigneur des seigneurs, car sa miséricorde dira toujours. Bien, vous avez Sambana, vous avez loué Sambana Katia Tombalelo, vous avez rendre action de grâce, vous avez commandé le Mouraba Santo Nyoso, donc vous avez Kotanga Psaume 136 na Katia Midele Lobénémé les seigneurs. Biso passe au place de Zalina Katia Midele Lobénémé. So vous avez la bibliothèque, vous avez la Kakanika Bonela Elongo, vous avez la Moana et Kotala Kata misuri na yo ekota na kata mikuwa na yo ekota kata nzoto na yo wana nzambe oyo ekitaki na mokolo wana na temple oyo asalomo atongaki manifeste na kati ya mida lelo na kati ya ndako na puiske nzambe aza na kati ya liloba na ye aza na liloba na ye ye moko aza liloba na kati ya mokolo lelo omona mpe nkembo wana omona pouvoir na nzambe ekita na ndako na yo omona manifestation ya gloire na nzambe soki oza na kati ya prison soki oza na mbeto hôpital na midi ya lelo place oyo ozali ezala na kati na voiture na kati na compagnie na kati na mesa na yo ozala na biso elongo lokola motu moko totombola binkongo tolobela nzambe baloba oyo ekomami na kati na psaume 136 ezali moko na psaume ya nguya makasi psaume ya action de grâce ya monene oyo ekitisaki nkembo na nzambe na kati na biblia toza kotanga elongo nka na yo na psaume 136 toza kobanda a partir ya verset 1 louez l'éternel car il est bon car sa miséricorde dira toujours. Car sa miséricorde dira toujours. Louez le Dieu des cieux. Louez le Dieu des cieux. Car sa miséricorde dira toujours. Louez le Seigneur des seigneurs. Louez le Seigneur des seigneurs. Car sa miséricorde dira toujours. Celui qui seul fait des grandes choses. Celui qui seul fait des grandes choses. Car sa miséricorde dira toujours. Celui qui a fait les cieux avec intelligence. Celui qui a fait les cieux avec intelligence, car sa miséricorde dit à toujours. Celui qui a étendu la terre sur les eaux, car sa miséricorde dit à toujours. Celui qui a fait des grands luminaires, car sa miséricorde dit à toujours. Le soleil pour présider au jour, car sa miséricorde dit à toujours. La lune et les étoiles pour présider à la nuit, car sa miséricorde dit à toujours. Celui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né, car sa miséricorde dit à toujours. Il fit sortir Israël du milieu d'eau, car sa miséricorde dit à toujours. À main forte et à bras étendus, car sa miséricorde dit à toujours. Celui qui coupa en deux la mer rouge, car sa miséricorde dit à toujours. Qui fit passer Israël au milieu d'elle, car sa miséricorde dit à toujours. Et précipita Pharaon et son armée dans la mer rouge, car sa miséricorde dit à toujours. Celui qui conduisit son peuple dans le désert, car sa miséricorde dit à toujours. Celui qui frappa de grands rois, car sa miséricorde dit à toujours. Qui tua les rois puissants, car sa miséricorde dit à toujours. Sion, roi des Amoréens, car sa miséricorde dit à toujours. Et Og, roi des Bassam, car sa miséricorde dit à toujours. Et donna leur pays aux héritages,
car sa miséricorde dira toujours. En héritage en Israël, son serviteur, car sa miséricorde dira toujours. Celui qui se souvient de nous quand nous étions humiliés, car sa miséricorde dira toujours. Et nous délivra de nos oppresseurs, car sa miséricorde dira toujours. Celui qui donne la nourriture à toute chair, car sa miséricorde dira toujours. Louez le Dieu des cieux, car sa miséricorde dira toujours. Place à Yosali. Tu que te gloire dans Zambie, balako kitana kate place à Yosali. Tu que te gloire dans Zambie, o azara kate le roi, et balako remplir nakuna yo. Gloire dans Zambie, balako remplir place à Yosali. Gloire dans Zambie, balako toni sama. Et envahir na kate na chambre hôpital place aux Ali. Et envahir na sika rozala kate na boloko. Et envahir molimo na kate na esika na bakunda, esika wana bakanga, eza na kate na kadena, eza na kate mulangi, eza na basiba kunda kio déjà, basiba prononcé déjà qui wana avant fin de l'année. Tu que te gloire dans Zambie à bon moi. Gloire dans Zambie balako remplir malita. Place basiba chemoli monao. Gloire dans Zambie envelopper yo, et envahir avenir na yo, et envahir ndaku na yo, et envahir compagnie na yo, et envahir magasin na yo, et envahir ba dossier na yo, et envahir ba démarche na yo. Gloire dans Zambie et remplir molimo na yo, et remplir mukolo lelo, et remplir place wana yo sali. Gloire dans Zambie car sa miséricorde dit à toujours. Kakandenge salama ki mukolo wana. Eza ko salama na esika yo sali. Eza ko salama gloire dans Zambie eza ko remplir antenne nyonso tout ya radio télévision béni soit à l'instant même que je suis en train de prophétiser. La gloire de Dieu est en train de remplir. La gloire de Dieu est en train de sauver. La gloire de Dieu est en train de délivrer. La gloire de Dieu est en train de restaurer. La gloire de Dieu est en train de toucher. La gloire de Dieu est en train de lever. La gloire de Dieu est encore remplie. Est encore katabasinga. Est encore kwesa banguna nona sama corona Yesu Masia. La gloire de Dieu est encore libéré yo. La gloire de Dieu est encore talisa ma place aux alliés. La gloire de Dieu est encore simba maboko na. Est encore simba place douleur les alliés. Est encore simba place malade des alliés. La gloire de Dieu. La gloire de Dieu est encore guéri malade oyo ba minganga balembi. La gloire de Dieu est encore localisé yo. La gloire de Dieu est encore monisa manakata vida yo. La gloire de Dieu est encore banda déjà banda mokona lelo. La gloire de Dieu est encore kotisa na kati ya suka mula o. Pe yango ko banda na mulezo ko 2020. Pe yango ko stila na bo bimana kati na 2020. Gloire mo ezo ko titaza ko banda siko za ko kenela o. La gloire de Dieu car sa miséricorde dit à toujours. Ezala bongo partage na yo. Ezala bongo oya yo ibandeli ya gloire. Ezala bongo oya yo makambo ya seke bandi. Ezala oya yo bongo changement d'histoire. Ezala oya yo bongo témoignage. Ezala oya yo bongo partage. Ezala oya yo bongo souvenir. Car sa miséricorde dira toujours. Nous avons bimisa bananae na kati na Égypte. Après plus de 400 esclavagisme. Nakamo kolomo konde babimaki. Nzambe afongola ibala mer rouge na loboko na nguya kaka loboko wana eza ko fongola yo nzela ekangabaki eza ko fongola ba démarche na yo eza ko fongola mukanda na yo eza ko fongola porte à prison wana yo zali eza ko fongola o matrice bakangala kadena eza ko fongola doselo ya mukanda yo senga kaka loboko wana la main puissante de l'Éternel Dieu sa main forte et bras étendus eza ko sembo mana kati ya mukola lelo d'accord na Yesu Christ merci à Nazareth. Je lève mes yeux. Vous avez constaté le himbo et le moranga. Vous avez constaté mon amour place aux alliés. Vous avez constaté la carte cantique. Oh yo. Il y a louange pour tout. Pousse dans la carte à l'osam. On a mis sur la carte à Midel. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra les secours, Seigneur. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra les secours, Seigneur. Ma forteresse, c'est toi, Jésus, mon bouclier, c'est toi, Seigneur. Je lève mes yeux, je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra les secours, Seigneur. Ma forteresse, c'est toi, Jésus, mon bouclier, c'est toi, Seigneur. Que ta puissance
mais voici pour toi. Yebisa Nkolo place aux alliés. Yebisa Nkolo place aux alliés. Yebisa, mais voici pour toi. Mais voici pour toi, Nakacha Midialelo. Monanga place aux alliés. Éternel, localisé dans la Kacha Midialelo. Bénévole Salalo Sambona, Nkolo. Mais voici pour toi. Je suis là pour toi. Kakapona Tina Nao, Naboy Kolia. Kakapona Tina Nao, Nakati Musala. Kakapona Tina Nao, Telebina Midialelo. Nalobakina Kozela Lo Sambo Oyo. C'est pour toi que je suis là. Yebisa Nkolo, Monanga Nakacha Midialelo. Monanga Nakacha 21 jours Oyo. Monanga Mozali Sami. Nazala Parima Oyo Kopambola. Nazala Parima Oyo Ko visiter. Nazala parmi ba oyo bakozwa témoignage. Nazala parmi ba oyo ko sekwisa. Monanga na kacha mokola lelo lisusu. Monanga inkolo. Monanga nzambe. Posananga ezana tamone yo. Posananga ezana mona yo. Posananga ezana simba yo. Posananga ezana vivre gloire na yo. Na vivre gloire na yo na kacha mbola yo. Bene besala lo sambola. Loba posananga ezana vivre gloire na yo. Posananga ezana vivre na kacha na gloire na yo. Posananga ezana témoigner yo. Posananga ezana mona yo. Posananga ezana simba yo. Parce que yo pongwani te. Mosali sana botna tonga na pokwa. Yango na pesio merci. Na pesio merci. Na pesio merci. Na kombo na Yesu Christ masana Nazareth. To ko bebisa bongo nguya nyoso. Nguya nyoso mabe bateli kula kombo na yo. Uza komona mikolo nyoso vieza ko tourner. Uza ko kende liboso. Uza ko zonga simba. Uza ko zunguluka mikolo nyoso. Tolwaki lobi kuna ba homme fort, ba femme fort. Bango wana de ba kangi biso. Bango de ba telemele biso. Wana de ba nzambe ebisaki biso lobi na 1 Jean 4:4. Petits enfants, vous l'avez vaincu parce que vous êtes des dieux. Celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Bango de ba homme fort, ba femme fort. O ba kangi biso ba singa, ba telemeli biso ba biso to kwa dorenza bete ba Pharaon mabota, ba Hérode mabota, ba Goliath mabota, bango de ba homme fort, ba telemeli biso ba bina famille moto ko tombola moto azalité. Bazwa kombono ba mvuta komonao, bazwa kombono ba chango na liste, bazwa kombono ba lokango, bazwa kombono ba kundango beneme, bazwa kombono ba lobelango maloba, yango na kacha mide do ko bebisa maloba nyoso ko bebisa nguya nyoso ko bebisa ba incantation ko bebisa ba cérémonie nyoso ba sala likolo ba kombo na biso, puisque nzambe azana biso alobi celui qui est à nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Okokoloba tonga lelo, okoloba kombo na Yesu Christ Messia, na keko détruire ba conséquence nyonso ya mabe, ya bondoki, oezali attaché na kombo na nga ya famille, oezali attaché na prénom na ngai, na nguya makila na Yesu Messia, na ke bongo ko détruire lango, banda ko détruire. Wana Yesu apesi biso konzi, ya ko tamba likolo na nkoto, likolo na nyoka, likolo nguya no sabo keseni, ko mina catholique 19. Bana ko exercer autorité à pouvoir wana na tonga lelo bana ko détruire na kombo na Yesu Messia na ko détruire ba conséquence nyonso ya bondoki ou eza attaché na kombo na nga ya famille eza attaché na prénom na ngai na tonga lelo na ko détruire nguya nango na kombo na Yesu Messia na détruire nguya nango physique na détruire nguya nango spirituel au nom de Jésus. Bene mesala lo sambona eza lo sambona nguya détruire ba conséquence nyonso bateli ko la kombo na yo balobela kombo no malo ba kombo no bataka mona monoko mikolo nyonso balobela kango mabe baza ko maudire kombo na yo babi ye akokende liboso ya komona maloba nyonso baloba eza na ba effet négatif likolo ya vie physique bana kolongola bana ko détruire kwandile ba conséquence nyonso baloba mabe baloba likolo ya kombo na ngai naza ko bebisa ngo nango o baloba kana kata ba réunion kinzonzi likolo ya kombo na ngai naza ko détruire nango o baloba kana ba nganga likolo ya kombo na ngai naza ko détruire nango o baloba kana ba cérémonie na bango likolo ya kombo na ngai likolo ya prénom na ngai naza ko détruire nango par la puissance du nom de Jésus. O baloba kata bondo kiliboso e pale na 5h du matin naza ko bebisa ngo nango bebe bana ko bebisa ngo ya maloba noso maloba likolo ya kombo na yo uza ko kwesa ngo ya maloba na maloba bandoki maloba likolo ya kombo na ngai ekwesa bana se maloba noso maloba na kata kinzozi likolo ya kombo na ngai ekwesa malelo maloba maloba na marebu likolo ya kombo na ngai ekwesa bana selelo bebe bana ko kwesa ngo ya maloba maloba bandoki ekweya ya bavodwe ekweya ya magicien ekweya ya kokwa ndoki ekweya ya bandoki ya famille ekweya ya malobi nyonso mabe baloba likolo ya kombo na ngai ekwesa bana media lelo bana ko kwesa ngo ya maloba eza ko kwesa makwesa ngo ya maloba bandoki kwesa maloba magicien kwesa maloba nyonso maloba na kinzozi maloba na réunion maloba nyonso maloba na kati ya tribunal ya kindoki contre kombo na ngai ekwesa mana
renoncer lelo oza kokwesa balobela mai mabe likolo ya kombo na ngai ekwesa bana se belebe lopa na monoko na eza na pouvoir bana kokwesa naza kokwesa nguya maloba nyonso baloba likolo ya kombo na ngai na kombo na Yesu Mesia ekwesa bana se au nom de Jésus de Nazareth au nom de Jésus Christ de Nazareth peke korenonce siko korenonce na molimo nyonso batransfera na kati ya kombo na yo eza na molimo ekota na kati ya preno na yo eza na esprit moko derrière ton nom il y a un esprit qui est attaché à ton nom il y a un esprit malais qui est attaché à ton prénom yo mona kangote mais ça ko sala musala ya bona media lelo to ko pondola elongo na yo okuluba na kombo na Yesu Christ Masia bible aïcha na kati ya mukanda ya Romains 8:1 il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Jésus ya bona tonga lelo na ko renoncer na mulimo nyonso ya mbondoki mulimo nyonso ya mabe esprit impire nyonso oza attaché na kombo na ngai oza connecté na kombo na ngai oza transféré na kombo na ngai oza la kana sima ya kombo na ngai na kombo na Yesu Christ Masia na ko renoncer tantôt eza molimo ya échec na renoncer soki eza molimo ya pauvreté na renoncer eza molimo ya maladie na renoncer molimo ya malchance na renoncer soki eza ya retard na renoncer soki eza ya célibat na renoncer soki eza ya stérilité na renoncer ya malchance na renoncer ya limitation na renoncer ya blocage na renoncer mais eza na esprit moko eza attaché na kombo na yo ya renoncer yango monaka kaka oyo oza komona yango nde eza attaché l'homme est tel est ses pensées tel est son nom et tel est son nom tel est son nom belebene balobaki na Nabal eza na kati na nsima esprit na yo na nsima ya kombo eza na esprit nini bana ko renoncer soki eza esprit ya maladie bana ko renoncer esprit ya rejet bana ko renoncer na kombo na Yesu Mesia naza ko renoncer na esprit nyonso mabe esprit impire nyonso oyo ezalaka attaché oyo eza nsima ya kombo bapesa ngai oyo eza na nsima ya kombo babengaka ngai oyo eza na nsima ya kombo ya libota ngai naza nango naza ko renoncer nango na renoncer na influence nango na renoncer na ba effet secondaire na renoncer na ba impact nango na renoncer lelo na renoncer lelo na renoncer lelo na renoncer nango na renoncer lelo na renoncer na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth peko kokata siko kombo babengi lien nyonso tu eza attaché na kombo ozalango kombo na ozalaka nango tanto eza ya nani ya ndoi na yo aza na kati na yo ya papa na yo ya kokwa kufa ya cousin moko boye ya camarade ya papa na yo bapesa kombo ya chef coutumier bapesa kombo ya ibala ya famille na bino bapesa kombo ya nzete moko boye bapesa kombo ya fleur moko boye bapesa kombo ya mboka moko boye eza attaché na kombo na yo oyebaka explication nango te mais eza na lien maléfique, vous êtes attaché à la combo de l'ango. Voilà qu'on katango c'est par la puissance de la parole. Voilà il combien à Hébreux 4:12. La parole est semblable à une épée à double tranchant. Kakanango elle loba oyo za kokona ko kata siko na monoko na moko za ko kata. Voilà ko kata lien nyonso za attaché entre yo na ndoi na yo. Vous za ko kata, na ko kata lien nyonso eza attaché entre ngana kombo ba pesanga. Soki za kombo ayebale na détaché yango na coupe yango soki eza kombo ya nzete na coupe yango bele bana kokata yango soki eza kombo ya mai na kati yango na kati soki eza kombo ya koko ya mwasi na kati yango soki eza kombo ya papa botaka na kati attachement wana na kombo na Yesu Mesia bena lelo bana nzambe eza kokata attachement nyonso ezali entre ngai na ndoi na ngai na ebale wana na nzete wana na nyama wana na eloko wana bapesa nga kombo naza kokata yango naza kokata yango naza kokata yango naza kokata yango naza kokabwana nango na kombo na Yesu Mesia naza kokabwana nango na liloba na nzambe naza kokabwana na nzete wana naza kokabwana na ebale wana naza kokabwana na ndoi wana naza kokabwana na nyama wana naza kokabwana na camarade ya papa nanga bapesa ye kombo nanga naza kokabwana naza kokabwana naza kokabwana na marâtre bapesa ye kombo ya marâtre bapesa ye kombo ya noko wana bapesa ye kombo ya tata mwasi bapesa ye kombo ya mama leki bapesa ye kombo ya mutu wana aza na kati na yo oza na attachement apata kombo alobi yo eza ye aza yo na kombo de Yesu aza mutu ya famille mosusu bapesa yo kombo ya camarade ya papa na yo aza na kati na yo okota na kati na famille bana kokabwana belebe bana kokabwana bapesa yo kombo ya elima bapesa yo kombo ya mukishi bapesa yo kombo ya maladi songolo bakala yango maladi wana eza kati na yo bana kokata bapesa yo kombo ya likombe c'est pourquoi que likombe c'est la kate bana kokata bapesa yo kombo ya pasi yango pasi klima
te bapeso kombo ya mozangi belebe banda kokata conséquence nyonso eza lié apati ya kombo oza nango na kati ya media lelo banda kokwesa yango mpo omona gloire na nzambe banda kokwesa yango banda kokwesa yango banda kokata singa banda kodéconnecte banda kose détaché na kombo na yesu christ masia na nazareth mpo oza koloba na kombo na yesu masia naza koentouré kombo na nga sikoyo par le feu kombo na nga ebongwa na moto esika nyonso bakotanga kombo na nga na kati ya réunion ya bandoki banda lelo kombo na nga ebongwa na moto ebongwa na kake ebongwa na gilette ebongwa na epée place bakotanga kombo na ngai mpona kosala nga mabe na bututu na ntongo na pokwa belebe esala losambola eza lotombo moko prophétique oyo bandoki balingaka te sala yango elongo na ngai na kombo na yesu mesia na kaki ochange kombo na ngai ebongwa na bana lelo kombo na ngai ebongwa na mopanga kombo na ngai ebongwa na kake ebongwa na gilette ebongwa na epée na monoko ya bandoki na monoko ya baloki nyonso place bakotanga kombo na ngai na baceremonie na bango na kati na baloge na kati na bahotel kombo oyo ya ngai ebongwa na kake epanza mino na bango ebongwa na mopanga ekata lolemo ebongwa na kake ebuka mino na bango na kombo na yesu mesia kombo na ngai ebongwa na moto ebongwana na kake ebongwana na gilette belebe sala losambo wana ebongwana na kake ebongwana marteau ebuka mino ebongwana mopanga ekata lolemo ebongwana makala moto ezikisa lolemo ezikisa monoko na kombo na yesu christ mesia oyo akotanga kombo na ndenge ya mabe kombo na ngai ebongwa na bombe epanza monoko na ye ebongwa na bombe atomique epanza monoko na ye na kombo na yesu mesia kaka ndenge oza kodeklare yango nde kosalama kombo na ngai ebongwa na epée ebongwa na lichette ebongwa na marteau ebongwa na gilette ebongwa na bombe atomique na monoko ya mutu nyonso akotanga yango na kati na réunion na kati na complot na kati na hotel na kati na loge kekula soi ebongwa na kake epanza monoko na ye ebuka mino na ye ekata elolemo na kombo na yesu christ masia na nazareth au nom puissant de jésus christ alebana koboya sikoyo kombo nyonso bapesa na kindoki kombo nyonso babengaka na bandoki eza na surnom babengaka yo bapesa yo kombo kuna eza na kombo kode babengaka na réunion ya kindoki soki babengi yo mbala moko obimi kuna okosala losambo na elongo na ngai au nom puissant de jésus naza koboya kombo nyonso babengaka kaka na bondoki banda lelo na boyi kombo wana na kombo na yesu masia matoi na ngai korekonetre kombo wana te mongongo na ngai kondima kombo wana te na kombo na yesu masia molimo na ngai kotosa te oyo bakolobela yo na nzela kombo wana belebe sala losambo wana au nom puissant de jésus christ na kombo na yesu masia na boyi kombo nyonso babengelaka ngai na bandoki na bareunion na bango banda lelo mongongo na ngai kondima te korepondre te na appel na bango matoi na ngai korekonetre kombo wana te na kombo na yesu masia na débouche matoi na ngai na bakilama yesu masia matoi na ngai eyoka te kombo wana matoi na ngai erekonetre kombo wana te mongongo na ngai kondima te kombo wana molimo na ngai koyoka te kombo wana molimo na ngai okobima te soki babengi na kombo wana molimo na ngai okopumbuka te soki babengi na kombo wana okokende na bareunion na bango te soki babengi na kombo wana okokende te na mboka soki babengi na kombo wana soki bakonvoke yo soki bainvite yo meme kolia na bandoto okobima lisusu te pene mesala losambo wana na kombo na yesu mesia naza kobondela yo na kombo na yesu mesia molimo na ngai koyoka kombo wana te kobeir te na kombo wana kotosa te bainstruction nyonso kotosa te baconvocation korepondre te na invitation nyonso bakopesa na kombo oyo babengelaka ngai na bondoki na kombo na yesu christ mesia au nom puissant de jésus au nom puissant de jésus bana koboya mpe lisusu kombo nyonso bapesa na mari de nuit mari de nuit aza mpe na kombo apesaka femme de nuit aza mpe na kombo apesaka mon frère ma sœur bana koboya kombo nyonso babengelako na lulango ya bondoki na mobali ya butu na mwasi ya bondoki nyonso bana koboya kombo wana au nom puissant de jésus naza korenonce na kombo nyonso bapesaka na mwasi ya butu naza koboya kombo wana na kombo na yesu mesia na kombo wana te na kombo na yesu mesia na boyi kombo wana na longolongo na matoi na ngai na boyi kombo wana monoko na ngai kundima kombo wana te mongongo na ngai kundima kombo wana te matoi na ngai kundima kombo wana te na kombo na yesu mesia na kombo na yesu masia na kombo na yesu masia na kombo na yesu masia na kombo na yesu mesia bele renoncer na kombo wana renoncer na preno wana na surnom wana bapesa bele eza makambo ya solo bapesa ko kombo baza na kombo babengaka eza kombo kode bana ko renoncer kombo wana na bango te bana na boyi kombo wana matoi na kundima te mongongo na ko répondre te na kombo wana kombo mobali ya butu kombo mwasi ya butu kombo bondoki na yebi yango te na boyi yango na kondima te matoi na kondima te mongongo na ko répondre te monoko na ko répondre te na kombo wana na kombo na yesu christ mesia na bomi kombo wana na kati na conscience na ngai na kati na mémoire na ngai na kati ya bandoto na ngai na kombo
Yesu Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. On est comme la carte dans Colossiens 2:14. Christ a effacé les actes et les ordonnances qui nous condamnaient. Nous avons effacé comme on a la liste. Il y a des célibataires. Dans la liste, il y a des pauvres. Dans la liste, il y a des gens qui ont raté vie. La liste ya bato ba komona gloire na Nzambe te basi ba tchaki wabiki yo tili wo komona gloire na Nzambe te yo tili wo ko bota te yo tili wo ko sepela te ba komana ba liste ya mort prématuré ba biyo suka no 60 ans 50 ans komona ngote bene mesala lo sambona na komona Messie na Nazareth au nom puissant de Jésus que nous ko effacer ba ordonnance nyonso to ba komana ikola komona yo na makila Messie bana ko effacer ngo na kombona Messie na ko effacer ba ordonnance nyonso ba komana ikola komona na effacer ordonnance à célibat likola komona ngai ordonnance ya mort prématurée likola komona ngai na effacer ngo ordonnance ya échouer dans la vie na effacer ngo ordonnance ya bato ba komona gloire na Nzambe tena sa mokili onaza ko effacer ngo na kata midelelo na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth bene me effacer naza ko effacer komona ngai na liste ya bato oyo ba kotunaka aro na liste ya bato ba échouer na vie ngai te naza ko effacer komona ngai na kombo na Yesu Christ na effacer komona ngai na kata livre wana na effacer komona ngai na kata papier wana na kata liste wana na kata dossier wana naza ko effacer komona ngai na nguya makila na longoli komona ngai na longoli kombo mwasi na ngai na longoli kombo bana na ngai bene me effacer komona na liste ba mort prématuré basi ba pesi mondelo âge naza ko effacer komona ngai funa bonga ngai na ko kufa te sero ba dete ba ordonnance na bino na ekozwa ngai te na effacer ngoli kolanda kuna ngai likola molimo na ngai au nom puissant de bana ko effacer ngo ba cha kombono za place wana effacer komona mama effacer komona papa longola ordonnance wana ezali kola komona ba komango likola komona ba tango na komona ba biyo oza na liste komono eza wana mon frère komono eza na liste bato bako kende avant 60 ans oza na kata programme ya bato bako kufa mort prématuré oza na kata programme tanto ya bato bako za ba kamunde la famille bele bala ko bomba komona na liste ba mariage imposé oza ko effacer komono na liste kwa ko telengana bato ba échoua bato ba rata vie bato bako mona te mission na Nzambe na samo kilo oza ko effacer kombo effacer kombo na kombo na spécial effacer kombo na effacer kombo mostaka effacer kombo banana na effacer kombo na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus allez bana ko kene sikoyo ko appliquer makila maïs Masia likola kombo na yo wana kombo na kata Galates 3:13 Jésus-Christ nous a racheté de la malédiction de la loi bana ko kene ko appliquer makila na Yesu Masia likola kombo na yo na carte d'identité na yo na ba dossier na yo na ba démarche na yo partout yo kendaka ba cha de la malédiction likola komono kaka so ote ba tenga kaka komono na mato mbala moko ba réalité même quand la kaka komono na miso bodoki eza la malédiction likola kombo wana na permis na ba dossier na ba démarche ya crédit ya mikanda partout même na ba CV na yo ba demande musala kombo wana eza envoûté kombo eza maudit merci Saint-Esprit de Dieu sala musala wana na tongo lelo bana ko appliquer makila spécial ndeko mosi mobile za ko bondelo na motema ko bimba eza lo samo na mpiko bana ko appliquer makila spécial oza ko bana za ko appliquer makila spécial lelo likola komo na ngaba mvuta likola komo na ngaba lobela mabe likola komo na ngaba lakela mabe za ko appliquer makila likola carte identité na ngai likolo ya ba dossier na ngai ya permis de conduire ba demande crédit ba demande HLM ba demande voyage à banda za ko ja kombo na ngama makila spécial liko ya makila spécial likola passeport na ngai likola carte identité na ngai bana lelo za ko cha makila bele bana ko cha makila na spécial eza elembo bana ko appliquer makila likola passeport na eza lo sambo monene appliquer makila spécial likola permis de conduire likola ba dossier na yo likola ba demande yo sali pato likola ba CV na yo likola ba contact na oza ko cha makila spécial eza likola page na Facebook oza ko cha makila spécial eza moko na bilanga bandoki baka koloka même na page Facebook na likola komolo ba ka ko cha kaka bambuti baza kolobela ngo maloba bana ko cha makila spécial likolo même ya page na Facebook na likola kombo na yo chawana cha makila na Masia cha makila na Masia mon frère cha makila spécial mulinga mi cha makila spécial bana ko appliquer makila na Masia tango bakoya koloka bamona makila na Masia bana lelo makila na spécial est détruit envoûté manyoso elongwa obacha likola kombo na yo elongwa lelo
elongo bela makila elongola yango lelo elongola yango makila mespesa ezala elembo tomba ko yaba mona Yesu uli ba mona yo ba komona kombo na Yesu place wana na kombo na Yesu Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth pour que ko libérer ce ko kakera nzambe abamoy et que ko buka hotel nyonso abondoki ezala hotel ezala mai ezala zamba ezala place yo botama ezala place yo kolela na bana quartier nyonso to hotel ya homme fort ya femme fort ya enfant fort ya ndoki ya quartier ya ndoki ya famille hotel ya magicien hotel nyonso to ya marabout et hotel nyonso to ba koma komona ba tia komono ba lobela ka ngoma be mikolo nyonso okotinda kakena nzambe et pour renverser hotel nyonso basala ka ba invocation na komona yo na komona spécial pour basala mabe batanga komono na hotel wana pour bacho maladi batanga komono na hotel wana ezala hotel basala tanto ezala hotel ya divorce basala hotel ya maladi ezala komono yo basala hotel ya échec ezala komono yo basala hotel ya via kotelengana ezala komono yo bana ko ko bela la kake siko la komono yo Masia za kotinda kake na nzambe ya bamoy et ko renverser na media lelo hotel nyonso ya bondoki ezala karasa mai na kati na zamba ezala mboka papa na mboka mama esika loso batanga ka komona nga butu na tongo na pokwa po basala nga mabe za kotinda kake bile besala lo sabona na media lelo lokitwa kake kitakuna lokitwa kake kitakuna et localiser hotel wana hotel po batanga ka komona ngai butu na tongo na pokwa ezala renverser yambaka ke pandara ezala renverser yambaka ke pandara ezala renverser yambaka ke pandara yambaka ke lelo yambaka ke pandara yambaka ke lelo yambaka ke pandara yambaka ke lelo yambaka ke pandara yambaka ke pandara yambaka ke pandara yambaka ke pandara bebe tinda kake na hotel wana ezana hotel ya communication hotel ya invocation yambaka ke lelo yambaka ke bukana yambaka ke lelo yambaka ke pandara yambaka ke pandara yambaka ke pandara yambaka ke pandara hotel ya bondoki hotel ya molili wezana samai wezana simasanza na sama banga na kata cimetière ikola banzote epa yango ekutabe yambaka ke lelo yambaka ke pandara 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 na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth yambaka ke pandara yambaka ke pandara yambaka ke pandara yambaka ke pandara na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Nous avons que nous faisons là. Comme on place, bakanga comme on bakanga comme on lisita. Bakanga comme on singa. Babika kadi to kangi comme on aye. Na singa onible to kangi vinae. Merci Saint-Esprit. Bakanga comme on na singa mon frère. Bakangi singa kandala bakangi ngona singa rouge bakangi ngona singa wala mwinu na singa bakanga kasuki na kisasa bakangi ko bakaka neto kangi yango bakangi yango nakata papi bakomengo bakangi yango singa na mito lelo kono kufungula singa nyoso bakanga kombo nayo bakanga bachana kata kadena bakoma kombo na papi bachana kata mulangi bakoma kombo na papi bachana kata nzungu basiki bakundi na midi ya lobere mesala lo samole longo na ngai baraka ko ne ko fongola kombo no place yango ezali uza ko fongola na no kombo avato tinda moto na kati na zungu wana avato tinda moto na mulagio ba chaki papier wana avato tinda moto bazoba koma ba pesa ngo mpuku wa melango bazoba koma ba pena kombo ba pesa ngo nyao ezala libumu nyao ba koma ngo na kombo na o benemela le sone ba chaki papier ba koma kombo ba pesa ngo mbwa ezala libumu mbwa bapesa ngo mbisi ezala libuma mbisi azala shamba ina kombo nao ezala libuma ngando ezala kombo no bakoma bapesa ezala ngando na samba ibele mela tomba lelo tokela no kofungola wana Yesu apesi biso kobokozi na Matthieu 18 oto kanke kangame oto fongoli efongoli na likolo lelo ezala na mai ezala na samba na cimetière tokona kofungola bana kofungola longo na ngai na kombo no Mesia bemela za kobondi no na moto mo bimba sala lo samba longo na ngai na kombo no Mesia na kyoko fungola basinga nyoso obasalela po bakanga kombo na ngai na kata papier bachana molangi na kata kadena bachana kata cercle bachana samai bapesa nyau bapesa mbwa na kako fungola basingana na kofungola basingana bana kofungola basingana na kofungola basingana bana kofungola basingana na kofungola basingana bana kofungola basingana bana kofungola basingana bana kofungola basinga uza ko bana ko détacher na kofungola basingana bana kofungola basingana na kofungola na kofungola
fongola et pas bakanga komolanga na longoli ba singa rouge na longoli ba singa fil de fer na longoli ba kandala na kolongola na kolongola bakanga ko tato na lase bakanga lase fongola na komole de ça bakanga na singa suki na ko fongola na singa rouge na fongoli na fongoli na fongoli na fongoli na kombo na Yesu Masia na Nazareth peto ko belela siko moto na nzambe ezali marto ebela ko buka kadena wana bachaki komono na kati ebuka sani wana ebuka nzungu ebuka mulangi ebuka serke pa kuta komono bele sala lo sambore elongolanga alibanda ko zwa marto daga ko zwa marto daga ko buka mulangi ko buka kadena ko buka nzungu ko buka kopo ko buka eloko nyoso obachaki daga ko buka ezala nyao na bazi nyao wana ezala mbwa panza mbwa wana beleme oza ko libérer marteau oza ko libérer marteau bana ko libérer marteau etambola eluka place bacha komona yo soki na kata libu mbwa yambi sango marteau bana ko bamba marteau bamba nya wana marteau bamba mpuku wana marteau bamba mbwa wana marteau par la voix onyo suma pesa ke komono amela ezala mbisi akena na sa mai marteau eza ko tambola eza ko na sa mai panza mbisu wana libere yo panza nguba wana libere yo panza nyama wana libere yo panza nya wana libere yo panza na kombo de Yesu Masia oza na ko pondela pona tira na yo esika nyoso bakumba bakanga oya yo kombo na singa bapesa nyama bapesa mbisi bachana kadena bachana kata mulangi bachana kata nzungu bachana kata serke bakanga babikaka neto kangi peto che atikali kuna ndenge wana mais na kombo na Yesu Christ Messa aujourd'hui c'est ton jour na ko tombola il va dans besoin de cola marteau la parole de Dieu est comme un marteau qui brise les rocs et fait Jérémie 23:29 na ko kiti ça il va dans besoin de ko buka kaka le cola marteau na ko fongola basinga bakangayo na détaché yo parce que beaucoup de pese melinga oto kange kangame oto fongoli efongami na ko fongolo la basinga na fongolo la basinga na fongoli kombo nayo na fongoli yokolo na fongoli kombo nayo na fongoli yolelo na fongoli kombo nayo na fongoli kombo nayo na fongoli kombo nayo na fongoli kombo nayo na kombo na Yesu Masia na Nazareth au nom de Jésus Christ mais na ko buka na marto na nzambe na ko buka nzungu na buki kadena na buki mulangi bachaki kombo nayo na buki sani wana na buki nzungu wana na panzi serke wana na buki place bachaki kombo nayo na kati na buki kanari wana na buki mulangi wana na buki nzungu wana na buki kadena wana na buki kadena wana na buki nzungu wana na buki mulangi wana mulangi o magicien asalelaki na boye yango nzungu o mando na asalelaki po akanga komoro na panzi nzungu wana na panzi bouteille na panzi casserole na panzi marmite na panzi nzungu alibande na panzi yango na marteau au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus de Nazareth poza koloba ndoki nyonso wasalaka ba incantation na kombo na ngai watambolaka nuit et jour na kombo na ngai epai ya banganga bemesala losambo eza losambo na suka oyo nyonso otambolaka butu na tongo na pokwa na kombo na ngai epai ya banganga akendeki epai bamarabu na kombo na ngai aza kolukisa ngai ake epai ya mandona azwi te ake epai ya bacharlatan azwi te ake epai ya basangoma aza kotambola mikolo nyonso atambolaka na kombo de nganga anganga de mandona de marabu a marabu atambolaka na kombo na yo bene mena kacha media lelo waza kotambosa kombo no ipaba marabu mikolo nyonso oza losambo longo na ngai na kombo na Yesu Masia makolo ya mutu wana watambolaka na kombo na ngai na banganga na kombo na Yesu Masia azanga makolo liloba na nzambe ndenge eza kobana media lelo eparalyse makolo na ye eparalyse makolo na ye azanga ndenge akosala bademarshe akokende koboma ngai azanga ndenge akosala bademarshe akokende nganganganga makolo ezala paralyse ezala lie ezala paralyse na lie makolo na yo na paralyse makolo na yo na lie makolo na yo na paralyse makolo na yo olukaka mikolo nyonso na banganga na Château Rouge na banganga na Grèce na banganga na Inde na banganga na Bateke na banganga na Brazzaville na paralyse makolo na yo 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 na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth na paralyse makolo na yo na paralyse makolo na yo ozanga moya kotambola na paralyse makolo na yo ozanga moya kolukisa banganga na paralyse makolo na yo na paralyse makolo na yo na paralyse makolo na yo na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus
Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus, peko kukanga munoko. Ya mutu misala nyoso. Wa vande la ka kombo no mikolo nyoso. Na ba telefone. Kombo no mikolo nyoso. Mutu na tonga na poka kaka kombo na yo. Kotonga yo. Ko critiquer yo. Ba faux témoignage. Kombo na yo e kombo lokola bilei. Ba mangeur de chair. Ba buveur de sang. Ba liaka yo lokola kamunele. Kotonga yo. Ko fingo na ba telefone. So batangi kombo no te moye zate. Ezana batu bavandi la ka kombo na yo. Mon fils ça no sambo na kata midia lelo. Ezana batu bavandi la kombo na yo. Oza ko mona nzoto malamu te. Oza ko mona maladi, oza ko mona malili na nzoto. Liso za ko beta bye. Ezana batu bavandi la kabutu na tona pourquoi. Mon teme za ko beta dans les vides, oza ko comprendre puisque il y a des gens qui parlent sur toi les mal tous les jours. Osala bango le côté. Oyebite tanto pe oseka kana bango, olia kana bango. Basali. Salo sambona. C'est pourquoi rien ne marche. C'est pourquoi vous avez bloqué. Parce que loko na makanisi. Parce que loko a partir ma solo. Parce que modilo a partir ma solo. Parce que kano a partir ma solo. Parce que le mama bepo na tiano. Moi on a gloire dans sa bezate. C'est lui le combattant et kangama. Na media le lo. Et kangama. Wa yibili kambo komona yo. Et c'est lui le combattant et kangama na media le lo. Asanga maloba kolba pona tiano tonga kayo. Nous avons besoin en charge. Zambe azwai en charge na kombo de Yesu Masia okosa lo samole lo ranga oza kolba nkolo na ikopondela pona tira na yo lubana mukala na kati na Romain 8 uba si Dieu est pour nous qui sera contre nous zambe na ba moy na kopondela pona tira ba o nyos ba pandela ka kombo na ngai na ba o na liaka na bango na banguna na ngai o ba lobaka ma pe pona tira na ngai mikolo nyos na ba renyo kindoki na ba téléphone na moy na ba SMS na ba WhatsApp na ba solo baza ko mela vino na ba solo baza ko lia na kombo na nga na monoko baza ko tala télévision na kombo na nga na monoko kolo na sengi yo moko ozo bango en charge na sengi ozo bango en charge nkolo o ayebi likambo tikete colère na yo et se manifester na kati na vie na yo colère na et se manifester na kati na vie na yo puisque le baki ozali nzambe juste et juge tikete okata likambo oyo o katalikambo onkolo justice et salama entrenga na bango justice et salama entrenga na bango na kombo na Yesu Christ Masia koza ko sukisa lo sama na koloba ba on nyos baza ko combattre ngai na ba critique baza ko combattre ngai na kotonga bene mesala lo sama na kitoko baza ko combattre ngai na ba critique na kotonga na ko salir ngai na ba faux témoignage na ba faux accusation ba bebisa réputation na ngai retour à l'envoyeur sala lo samona kitoko baza la combattre ba combattre bango pe na kotonga ba combattre bango pe na ba accusation ba combattre bango pe na ba faux témoignage ba combattre bango pe na ba critique parce que mutu akobuka kaka oya loni ndenge lo banza melobi sala lo samona na kombo de Mesia ba onyos ba bunisa kaka na kotonga ba bunisa ba pe na kotonga ba bunisa bango pe na kotonga ba bunisa bango pe na ba faux accusation ba bunisa bango pe na ba faux témoignage ba bunisa bango pe na ba critique ba bana pe ko critiquer bango na ba téléphone bunisa to na pokwa comment na bango pe elongo tena miloko bato baza la combattre kaka na munduki na bango celui qui tue par le pain sera tué par le pain baza la combattre par les critiques baza la combattre par les condamnations baza la combattre par les faux témoignages ba salir comme na bango pe ba salir pe réputation na bango na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Ainsi soit-il et tikala ndenge wana na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth ipose le koto mo maboko na kombo de la pona tia na yo nkolo na tomboli bana na tomboli kombo na yo na pamboli bana na yo nyoso tozaki na bona kata lo sama miliere lo nzambe na bamoy nzambe oza na simali lo bana yo nzambe oyo mimonisi na kati na biso na kati ya miliere lo nzambe na bamoy oza na posta to mona gloire na yo to mona bo konji na yo to mona manifestation ya gloire na kati na bavi na biso nkolo na bamoy wana utalisi biso ndenge ya toko pusa na kapene na yo mikolo nyonso nkolo na bamoy nzambe sala na kati na biso lisusu nzambe moni sama na kati na ba oyo ayo nyonso nkolo na bamoy parce que ozali nzambe waza na sel liloba na ye wazali na kati ya liloba na ye mozali sama boto na tongo na pokwa tikete loboko lona nguya esembwa makati na biso baso na kati ya mokola lelo lisusu yotalisama nkolo na bandako na biso otalisama opesa biso elonga nkolo na bamoy
On a commis la carte na psaume 118 ezali moko na ba psaume ya action de grâce oyo pesa ke biso na carte ya midalelo. On a kotanga na carte ya psaume 118 7. L'Éternel est mon secours et je me réjouis à la vie de mes ennemis. Vaut mieux chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier au grand. Nkolo tekete bana na yo. Oyo bengi na kata milele lo kolo. Ozala bongo refuge na bango. Ozala bongo ekimelo na bango. E bombelo na bango ya kutula tongo na pokwa. Na suka mbula oyo. Accident ekomela bango te. Malheur moko te, tragédie moko te, agenda moko caché te, mauvais surprise moko te, omo ina bongisi pote ekomela bango na suka soit na ebandele ya mbula oyo za koya nkolo parce que ozali parapluie na bango nkolo babata bana sema papo na o et Dieu tout puissant na keko bebisa pouvoir et kwa ndile date nyoso programme aliwa nyoso programme accident programme ya tragédie programme ya malheur programme nyoso mauvais surprise désagréable nyoso zali programme na carte na agenda molili contre vie à papa contre vie à maman et kwa nilango pe korande ni et sans effet physiquement spirituellement ba attaque physique n'arrête de dire sans effet ba attaque spirituelle na bandoto n'arrête de dire sans effet au nom puissant de Jésus. Mais dans il n'y aura pas d'attaque, il n'y aura pas de tragédie, pas de mauvaises surprises, pas d'accident, pas de mort, pas de calamité, pas de malaise. Nakata via bana na o noso tuzala bango na kati na losambo oyo. Bana no bazana bénéfice ko bona gloire na yo. Partage bana no ezakaka gloire, ba ko bona kaka gloire na yo. Na banda kuna bango gloire no na babala na bango. Gloire no na vida bango kolotike te bubangi na komo na ezala manifeste na kati via bana na o pour ba bénéficier oyo kali ko sala kati na biso. Nous gloire et louange à toi, notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe, azwa lokomo. Tout le monde bongo na kati na lo samla biso ya lobi lisusu. C'était moi votre simple serviteur, le pasteur Bangui Florent. Nous avons na kata mboka Bokozi Paris. Vous allez poster biso bobingi na 06 33 38 75 92. Nzambe apambola papa. Respect Pema Kati, Pebiso, Basso, Baladi, radio, télévision, pédissoir et pas tout contaminé. Tu l'as qui vient en colo et ça la bongo partage ta biso. On a toujours qui, Babso, mais action de grâce. Aux amba pessimistes pour la coupe de la langue, na kacha 21 jours, au pays et la moko, na biso, le cola ba, fongo la ba principe, autre la conseil, la tango, la tango, la coupe, vous mettez la carte, na présente dans Zambé, Zambé, à pas mon biso, Basso. Bye bye.